Otuna nga nini? Lisolo yaka moko, nouveauté news yaka moko. Ya yo motando ndo s'abonner pa garçon mo bokenda kuna chaque jour. Ata na posa no tokenda otika nzoto. Toa na besoin ba voix na bino a ba vie na bino. Bo s'abonner na Pop TV. Avec Bukadiata. Balobi bana Asie, bana Europe, bana Amérique, bana Océanie, bana mokili mobimba. Makambo tomandaki koluka yango oyo ye. Ko s'abonner so okuti news moko boona ta se publier ya ko partager te na ndeko na mwasi. Biloko osambwisa yaka lokwa ya mama aboti yo. Le bon divertissement, c'est Franck TV. Biso nyonso to s'abonner na Franck TV. Na Franck TV, ba gag ya kitoko, ba theatre ya kitoko. Ya ba s'abonnaka na Franck TV. Nada. Bo s'abonner tozwa zero ezaka. Avec Tutu Kadiata. Abonnez-vous. Puis na Franck TV, c'est très en Milan. Ayuna. Mwa mwasi wana likolo moko akozwa nini basandale na ye aye ozwa yango te zela natiaki yango na se awa mabe eh. Mais fallait rentrée scolaire déjà fallait okotisa babiloko ya bana mais babiloko ya bana yango ti nakuta esili te Christelle mais oyo déjà ekomi mo bakalakala te eza nanu eh. Kosomba kosomba yo na okangi mbongo toki esomba lisusu okanga na mbongo commerce eza pasi fo ba stratégie ah, ebele tellement que tokomi déjà ba rentrée mm. nayebisaki nani garçon ayela biso ba conteneur wana akotisela nga kaka biloko ya bana ah mais basaki nde oyo oyo otango combien oyo bana o 25 oh kalo 25 dollars ongo somba ngo Ah, biloko ya mibali kotoka non na biloko ya bino eh, ya biso ah, naza nanga de passage nazoleka kaka mpona par curiosité curiosité kaka namoni ndenge bozoteka eh, cher te papa mpona topesa biso tokofournir yango pardon tofournisaka yango tofournisaka biloko babalo bilamba eh. mm, mm. donc na bachaussure tout soki ozana topesaka tofournisaka na biso ozwi maison na bino eza po biso limete toujours oh. oui na limete ah. mm. Donc bino bosalaka topesi mbongo bino boyeli biso bien bosala non nde non mbongo vanda na mbongo na nanu eh. biso kutu topesaka nanu oteki ah. mais toyeba adresse na yo esika ovandi na numero tofourni babalo soki oni 5 balo donc neti biso deja omoni boye ale bokoyela biso toa mpe na bato nyonso bakoya koverifie lisusu donc biso nde selo capacité na obike nga nakosa ata balo mibale na 3 jours une semaine ekosila nango topesi yo oye nango oteki tomoni adresse totimaka motu esili nango donc moto ateki na ye esili apesi bino mbongo oh mais c'est une bonne idée oui? oh eh. papa kasi ya kaka sinon boye te oh mais papa zela na te tona masolo bien papa Oh, yaka na tosolola moke yaka papa yaka yaka kasi tosolola nona papa yaka na tosolola presse nabi nakotinda bainspecteur baya te oyo makambo ozela su te donc soki tokutani nango naza na course nazosala mbangu problème te papa okende nao nyonso ya masolo omoni biso commerce na biso eke biloko na biso nde toza boye ewumela te donc soki opesi biso biloko soki opesi biso deux jours trois jours topesi mbongo awa epa na biso oyo maison Epa na bino awa? oui maison na biso Ah, Christelle Bon, comme ça, tokende kaka na mema bino, ah. Ba enregistrer bino, ça va. Tokende ba enregistrer bino. tozoya moya bien toza okana ta Mama, bosala noki, eh, bato baza ebele na koya. Bapomela nini? Non, nazomela nanu te. Omela te. Tozala na biso bien, toyambana na biso bato. Eh, faut natika mbongo na naki natika mbongo na chantier mokulu chantier mosusu awa mpe pa na ngai nazosalisa misala nazotonga tokɔta nao kuna mpe tozeloka awa te non nazo juste nataka so basima boya bozelanga boya bozelanga awa natalaka basima ya misala bazosala soki eyaki ah, so nalongo awa après nakesi kotika oyo na limete nalinga mpe kokota na mbongo na kati te bakoma mono lokola mvwama. Bosimbela simbela mama. Bozela nga awa, bobouge te pardon. Te nabisimbela ngai yango. Bongo yo kosimba kofungola kati. Basimba na umela te pardon. Papa koumela te. Umela te. Bozela nga wana mama. Simba. Kofungola na kati mama. Te non fongola te. Moto toyebi te ke esimbisa biso mbongo ebele. Bakomi 2800 dollars. Ana mbongo eh. Nazoluka ingénieur papa. Zairien. Shimeye Mushindondo. Te ingénieur kaka. Eh yo wana ingénieur. Maître ye wana. Te ingénieur ye. Maître, maître. Aza na posa la bino busolo. Ah, moi le solo moke kaka 2 minutes na oleka na ngai. Kita kaka busolo la nini na se wana. Kenda. Kenda ni kuna. Oyebi ki mwana tongi hein. Kutonga bwine tisasi lelo fo zala na eloko hein. Ngai na kutika. Et puis na commune nini? Na Sakavubu. Ngai na wewe kuzala. Sabre na nga batie tamu nini. Na ba commune yo mbando mati na kuna. Bonjour, bonjour. Ah, bon nalobi mpo na kotonga boye eza mpona na ndeko na nga moko alingi atonga boye komona apo bikala azalaka na Londres alingi atonga boye. Donc eza facile, mais soki oza prêt oye na osala devis tout complet pour que oyeba ndenge kede okotonga, peut-être que no ozala ya donc trois niveaux. Ça va, mosala. Donc ozi marché. Ouais, ouais, en tout cas ozwi marché. Ah, c'est bien. De donc toitire fo bobetika nde bobeti ezalaka ndenge okabo ndenge wana ka ndenge batie wana. Non, parce que faut kobeta kobi. Ah, bamisu baza wapi? Ça va? Non, c'est la vie, c'est la même. Ça va. Bon, ingénieur. Ça va. Nazoya. Ozoya? Non, c'est là, c'est non, c'est là. Bon, bon, dis bon, c'est là non. Ingénieur, nalobi nani na ndenge koto wana lolobaki ke lokotia douche. Napesa bango mbongo te. Pesa nano. Comme ça te simba. Oza na 500 dollars, bopesanga 500 na simba. Papa, yo lobaka eloko oyo oza nango posa. Pesa mbongo na bona mbongo ya balo nde tozokende boza na mwa Problème eza te, mbongo Pesanga eza. 500 napesa bango. Comme ça basimba yango bakobakisa kobakisa combien de fois kobakisa ba 5? Il faut combien de sacs? 5 pesaka 500 bopesanga 500. Comme ça napesa bango na sa. Ekenda mpe otelemisi biso Te libanda. Nayebi. Ndenge lolobaki ke lokotia soku kuku nani idusi wana ni ndenge ya space soku ko ye makolo esalaka pasi eh ye kumata likolo Pompi. Bakutia Batia pompe. Yo batia pompe. Dusi te, pompe. Dusi te, pompe. Nga chambre na nga oyo suka kuna. Oyibi oyibi oyo eza ba contribution isika. Contribution isika. Osudiani oyibi ingénieur aza ndenge oyibi asali na chambre moko eza na sa mabele soki eyindi kotino na kati. Epai Justin Nzengo papa na bon regard na limete kuna ye mpi ndenge atongela ndako na ye atia ngavi mibale. Kamvu yo mpe lisusu. Kamvu. Atia moko na se ati mosusu na likolo ya toiture. Na magasin susu. Loba te ko savon na kati ya ndako. Nayokaki kitaka bakosola na mwana te na tie mpe na magasin. Loti magasin. Magasin mpe. Pharmacie mpe lokutia kaka magasin. Namoni boza confiance. Parce que biso towana posa mosala. Ntango nakoti na kati nazobanga namoni bato 500 di nalobi e. Azali gentil eh. Te ngai sikoyo bagitation na wana epesa na kanda nakomi na gentil vraiment na baya na mama. Eh yaya, makambo vi yo baye eh. Nakoki kosuba wapi? Nasuba mbongo mpe masuba ekanga makasi. Olingo suba, mais nano to te. Bon, papa lobi. Te omoni esika bakali bai batolo wana esika bamaso basubilaka vomia lakisa ya baluka kutu oh Ingénieur yaka. Ingénieur tala mpe batelemi emino lokoisa. Ingénieur. Batelemi emino longumbila. Nabosani ya koyebisa lisusu mwana mobali oyo omoni ndako bandako nyonso oyo atei te ndai maboko banki. Me ye moto asala yango. Oh, na ndako oyo batongi na kabinda wana. Ye ingénieur soko ya nga na bianga yango sa nouveau. Sa nouveau tala ye nde ngai mpe nayebi te mwana azulaki oyo namona kaka mbala moko mokolo mosusu aza kosola ah bos te te ndai a maboko banga o etuli te ngai motu nasalaka basante nga bele oza félicité. Me ngai ozali félicité na ndenge nani makaya auti koluba okozwa marché oyoki. Ozala marché. Ngai nazokotisaka yo marché. Bonjour. Bonjour. Aux toilettes. Monsieur, tu viens d'où comme ça, monsieur tu Oui, oui, siko pebe te. Quoi Siko pebe. Non. Papa, je te Na- demande, tu viens d'où Tu viens d'où Parce que la, la porte est fermée, la porte est Naza fermée. ndeko ya Kennedy, hein. Kennedy, Kennedy. Papa, je, je connais pas Kennedy, moi, je connais pas. Toi, tu. Papa, Outi Wapi, je te demande Outi Wapi. Papa, mosikunga awa te. Papa. Monsieur, dis-moi d'abord, la porte est fermée, toi, tu. Bon, na bien, nasali nini? Nazolinga koleka, nayaki na suba oboyi nakei. Papa, monsieur, Nalingaki na viens, suba oboyi viens te. d'abord, monsieur. viens. Nalingaki na suba oboyi. Oh, papa, na Mais général major Yav Philemon na mama Nzeli Nyota baza kowuta Lubumbashi bazoya kosilisa bandako na bango ya bachantier ezali awa. Eh, ngai lokola basombaki banani nakoluka nayebisa ye nakozwa limero mpe makai. Boss kolo chantier. Kolo oh, kasi papa ni ye ye. Aza na mbongo trop. Atonga tonga trop. Po chantier mitano. Bino boyebani na na mwana na ngai. Oh, toyebani atiki biso libanda kuna akoti boye alibere bato ya misala Alibere bato mbongo mbongo nde awumeli nde. yango tokoti. Yo mwana ye oyibisi nga te ndenge. Nalobi ye, Tony ma Tony Mawete ndenge aza boye. Ozali boko Ti lelo aza makasi. na putu nano ayi te. Ozali boko makasi. Enveloppe asimbisi biso boye awa. Mais Tony akomi na banzembo ndenge nini? Opesi esi- Anto aza ndenge. Akoti awa. Anto Mawete nde kola chantier. C'est que akoti transparent. Anto Mawete. Cecilia, bosi lelo akoti transparent. Eh, Kolo place okomona Anto Mawete. Mwana na ngai. Alobi komona ye nini? Afandaka na poto. Simise. tozalaki na ye papa alati chemise ya ya pembe na pantalon noir. Auti kokota Akoti sikoyo. akoti deux fois tomona mpe ndenge azopesa mpe baordre awa. Papa pesa na oyo. Zela nani? Te pesa na oyo eza enveloppe ya bato, papa asimbisi biso. Ntango mosusu mpe mwana. Aza mwana na ngai Anto Mawete. Mwana ye. Afandaka na putu ye kolo chantier ye Ye ingénieur. ingénieur. Comment est-ce qu'on ndenge akoti abomoni ete ndeni akoti alati chemise ya pembe pantalon noir na Garçon awuti awa. Te ayende kutuna ndenge nini bakosesa Aye mosala. kutuna ingénieur ndenge nini basalaka mosala ndenge nini po azotuna lokola ndevi atuna ndevi soko ntango mosusu po babanda na fondation kasi lozina bapesa bino certification alubi wi Nzambe na ngai. alubi boye lotika nani kolubisa bato nanu bato badi te Lubala bango katala ke kusuba aza boye. atuni boye alubi ke Aza wa. mpo natelemisa etage Azosuba, boyi mpo natelemisa eloko na nga boyi mpo natelemisa etage na nga boyi mpo fondation natia fondation papa yoka nzotelei na Papa toilette tala banani nanu tala nanu. biso tufandi awa Papa, biso tala ndenge ye nanu tufandi Azosesula. ye aza kotunaka ingénieur ke mpo atelemisa eloko ye yo boyi fondation akudimula profondeur nini mpo azali na baplonge soki akamati mbongo ye mpe Boye aza na maladi po Eh? po mutu so aza maladi akoka kosuba te. aza te Ah papa. Papa Aboni boye azala Eh, ndeni, papa Fantir. Simba na boye. Oh, Bongo ye ye mpe azala te ketikela biso ebele mbongo Ebele mbongo, 2800 dollars ebele ya mbongo mpe na enveloppe azala te ndenge nini lo tala ntina bakati mata ti likolo Oyo ba blague te. Natali aza Omoni te. mutu kuna te. sikoyo ye moto yango moto atikeli bino 1800 dollars papa kasi lokamatani bino te te zela nano lodiene bino Okenda na bino. basulikili bino lodiene bino Ah, de toutes les façons mpe biso toza na mbongo na ye ayebi place biso totekaka oyo oluka biso oyo oluka biso Oui, ati ye moko atike biso mbongo de ye pa te zela. te vomie biso nyonso tokoti na sida Eh, shida no, papa na Tanga ngai. nzambe. Kati na biso ezali cope moto atikili bino mbongo aza te biso nyonso Papa tokoti Nia. Ha! 2800. Oyo ba papier. Oh, Baescroquer ba carton. biso. Bakwali bino. eh. Bongo bino sikoyo Tala. lopesi ye nini Bana. Hein? Azwi bino ba telefone. lopesi ye nini Be bakwali bino te. apesi bino nini Bokutani na- bongo okuyuka motu te ndenge nini yo motu Maître. ya zamani Bakwali Oti moto ya bango. zamani na nzoto, Akosi bango okuyuka lupango motu te ya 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 lupango na ye. Papa, Akwali bino. papa biso totekaka na biso babalo na biso tovandi toosala misala na biso papa wana ye ayebi Ayebisi biso ke no ye ah, bango bafournisaka babiloko wana avec mbongo sans mbongo akoki opesa biso nini ba ballon toteki. Eh, papa ta yo moko biso sikoyo totelemi Bino lopesi ye nini? Biso tozokende tokende komona. Papa, tozela nini? Topesi 500 $ abi oyo mais nini nini na ye chantier na ye oyo abi oyo chantier na ye aya azwi biso 500 $ aya kolibere bato ya nsima. Mama, yoka ngai. 800 $ atike biso papier oyo alobi. Yokanga kasi te. Ndenge eza boye, boyoka. Mokolo lupango oyo, kamaladi na ye ezali Crispe Malu. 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 Crispe Malu. Mokolo lupango oyo, Crispe. Kamaladi na ye. Tolakisa biso ata ye kasi tomona ye. Bomona na ye. Toexplike peut-être okomprendre biso ata ndambo. Bino nde bakwali bino kukwa, bakwali bino kukwala. Sikoyo bino mpena moto akoti mpo ya bino mpena. Ata bino moko mpenza, papa, Aye kosenga besoin ya toilette, besoin abengi ingénieur. Kende bosola na ye, papa, oyo eza bavanti na bino. Mama zila, zila mama, ndenge yo oza ozokende oyuki mposa ya kaka oyi kosenga. Te, oyo biso tomonaki ezalaki kaka te. Te, bosa bavanti te, bosa bavanti Sudiata. te. Boyebani surtout ye mutu Zwa bobanda osola na ye. bapolisier. Bobanda Baza osola du na ye. nombre. Baza du nombre. Zwa bapolisier kuna. Benga bapolisier. Boza kosimba. Boza kanga porte. Papa, papa, boescroke biso papa. Bino nde bolingi boescroke biso. Papa, bino mpe boyebi ye te. Bayebi ye te. Oye koescroke. Bino basi minene boye, bino basi minene boye, mutu boyibi te, mutu aye aye koyibisa bino ke o nga lopesa boye lokamati lopesi. Abe aza fournisseur. Fournisseur nini? Mwana ne ye, mwana ne ye, mwana ne ye mokolo lupango oyo sikoyo, mwana ne ye kamaladi ne ye Crispe. Bengele biso ata Malo. bango te, papa. Crispe Malu nde kamaladi ne ye. Baza bato moko sérieux, bayibi kotambola. Bakokwala bino te ndenge nini? Yo osoki mutu ya zamani, osoki mutu ya zamani kwangolo zonso. Bakokwala bino te ndenge nini? Yo olandi mutu apemi meme yo moko mutu ya zamani kwangolo zonso. Ya botunanga nini? Lisolo yaka moko, nouveauté news yaka moko ya yo motala ndo s'abonne pa garçon mo bokenda kuna chaque jour ata na posa no tokenda kotika nzoto toa na besoin bavoi na bino a bavi na bino bosabone na Frank TV. Avec Bukadiata. Balobi bana Asie, bana Europe, bana Amérique, bana Océanie, bana mokili mobimba, makambo tomandaki koluka yango oyo ye. Kosabone so okuti news moko boona na se publie ya kopartage te na ndeko na ya mwasi biloko osambwisa yaka lokwa ya mama boti yo. Le bon divertissement, c'est Franck TV. Biso nyonso tosabone na Frank TV, na Frank TV bagaki ya kitoko, batheatre ya kitoko. Ya basabonaka na Frank TV nada osabone tozwa zero ezaka. Avec Toutou Kadiata. Abonnez-vous. Puis na Frank TV, c'est très en Milan ayuna.